Bonjour à tout le monde. Inosbi abomindeke. Nayebisa kibino nini? Nga naza mutu nayaka na ba vérité. Vérité na ngai ekosala nango nini chair de poule na nzoto me ekobikisa bino. Eritier Watanabe, Goga, abetaki ye makofi, alembisaki ye nzoto. Eritier Watanabe a bêta qui est ma kofi, a lembisa qui est nzoto avec mianjimi demo. Inosbi aye, a bêtié, abomiye, abomiye, bawario, boza bosa la funérailles. Funérailles na bino, donc matanga, boza na matanga, moya koloba lisusu ezate, ibokanga makana banini na basije, yango yo sije, bokomi kobima, bokomi kokima. Et puis, enterrement eza koya avec harmonie. Nga na lobi yango na silisi. Nga yoyo. Gilmas, Maître Djorai. En tout cas, na pesi bino tout bambote de partout où vous êtes. A passa par le poine et le sel. Le Tarzan d'Afrique. Et Megera Galilée, le meilleur combattant de tous les temps. Na niveau ya Afrique, les combattants de tout l'État, waza ko défendre ba Congolais de partout dans le monde. Les Tarzan d'Afrique aimé guerre à Galilée yango. Awa naza koloba. Ava pona kota na ba Suisse na Muzindo penda Billy Rose. Pona kota na Muzindo. Ariane Biantoari, bo pesa ngata chance na pesa batu mboti, na pesa ta sentir oyo kaka mboti parce que makambo oyo kosuka wate. Bokoto, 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 bo partager, bo liker, bo aimer vidéo oyo, bo commenter, bo tindelanga pe na ba message na ba WhatsApp. Maman Boboto, maman Mosungi, oh toujours soki na lobby na enaza ko pesela ba kombo na e esala kanga kitoko. Maman Fanta Fofana, maman Mokambi avec maman Bibiche Umuso, motema ya Cedric Mankela bana Washington. Confirmé bango penza bakangi makambu Naomi Perle Noire avec Emmanuel Kalonji bino pena na pesi bino pena ya bino yangoyo donc nazo kota bo sentir attaché votre sentir po eloko oyo ekosukela wate makambu oyo fasoza kokende si je eza kitoko tokomi na Toussaint Lisoye mama Sylvie Betty mama Madi Wembo Shada Polesha, Tony Likaou, le SG, Bob le Positif, le Mac, Glody le Populaire. Sentire wana na lobby. Na rokota penat, soki na bandi rokota na Mira, Mafuta, Kiss d'Allemagne, na Mati Kote Kuna, Dolph Amberi, avec Blaise Simba. Le grand joueur. Les niveau à Thaïlande, Kalamingi ta ko beta une équipe nationale na biso. Awa en tout cas na pesi bino tout bamboti. O ezaki kaka introduction ko la kisete makamboye moto. Bino bawario, bo matanga na bino ko suka wate. Matanga na bozani na matanga ebandi, matanga ebandi, ebandeli ya ya matanga ya ngoyo. Na lobaki nini? Soki na lobi, e, na zana système ya kipro ya prophétie. Bo ko sentir Na bandeli lisusu, ndenge na lobaki ne bandeli. Eritier Wata, Mianjmi Demo, boyokaki nzembo oye memaki album wana, désolé. Alobi désolé na kobeta yo. Fali, désolé na zobeta yo. A betiye avec ba musique ya recherche. Musique ya recherche, za musique te ako lokota lelo, ba yoko booste yo osali album. Te, musique ya recherche. Eritier Wata a koti ba etide, a komi ba nzembo, waneza baga, a blati baga, era koti na studio nde ring, a bandiko, a bimisi kipele kese, désolé. Kubi ma washi, la kayete. Eloko msusu tembe na tembe. Gombe. Ah, en tout cas, nga, donc surtout volume 10. Pour nous, volume 10 de Eko, ezaki KO technique. Ce qui est 4ème ring. 4ème ring. 4ème round. Eka ka pouf! Fali a koi.
lembia betie kao. E humilité, bino moko boyebi tozana mutu oye babengaka bebetasyon. Mutu oye bangi saka soki bayoki ke makamune zoya batunye sa bako miko palpite bazo kulukisa na albom na banzembu na ye likambonini bako bimisa na kombo ya impolitesse. Mwana batu atikala jamais kozala impoli. En afa très dédiqué, très éloquent, très talentueux na niveau na ye. Mutu oya za na niveau na ya talent neti nani inosbi azate. Batu nyoso babimana ba makambo ba oye ba Vodacom. Nani mutu asala makambo oyo inosbi azako sala azate. Aganya makambo na natina paske za laki chance za dona ye. Da dona ye. Pe le loza ko prouve ke il est le meilleur. Aye na style na ye. A imposé yango ti le loza ko sala makambo. A beti fali a bomiye. A tiaki on a kaj. O lobi oza ka kap ki pa kaso ki kakokolo. Oye, na album, na nanze mwono en kuyo na daju. O la kisi pijo. O soki ndekono ki o longole yango na kaj. Sika beti yo a bomiyo. 2021 oyo ozate. A bomiyo. Sika ba waru ba komi ko palangana ba komi ko palangana. Pe tu anaze impoli. Pe, eske. Erit nani oyo, nazoya na terminezo muta azo memabino na nini, azako memabino sika na nterema, nazoya na ye, kala mingi te. Awa nazana muto yo sika, nazo lobele erit nani inosbi, faso, bawaro bakomi kolukisa kaka balo baki aza empoli, baza kolukisa makambu yake empolitesi. Ye achaki kaja, achaki peroke, falelo baka aza egle, ye achaki peroke. Bolobi ki alobi ndeke. Bo, bino boko bolandi, bo kena bilobele na bino ya initile, zangi tina, bo kosele makambu ki alobaki egle, amemta ya chaki peroke. Fali alongoli na eku ache peroke boe na maboko. Ayesika zui egle, beti yango, chambra ere, eloko oyo, doke David, eloko e boma Goliath, chambra ere, wane boma Goliath. Botala na balbome ya lua, Kofi, mukor era zwa ki lupe mba na ye, na lua. Inos bi e na chambre pe na mikoloyu. Biloka 2007 ya 97 e ye na 2021. System yebe la vision. Ta, fali osomba ki montre, mi osomba ki tante. Osomba ki montre, osomba ki ngongate. Wana ba biloko ya plaisir, ya ba loisir, la kisaki, eza la ki montre. Metana yo, eza esusu tese le kaki. Oya koyoka video, oya partaje. Sika après matango bozana kati yoka bambuta likasi babungi bazolo balisusu te akomi koya na systeme ya ko répondre soki marque house lokuta emission eza isusu te fali azongi na kaja se akufi atika lakuna na mini choto zana nani azana tere gazma wete basilis balia ye etoile balia ye pouvoir e pa ya fali gazi bozako yoka ye Robino balia e gaz e pa fali boyoka ka li susu batu nyoso fali za ko zwa zwana za ko zwa gaz na bangofu ino sbi ayekola ayebela vision abina ko zwa okozwa ngaite ba deplique ba yebela vision ko zwa ngaite yango sika na matanga ba deplique ba eli bango baza wana kaka deplique miel de so baza ko contrôler terrain contrôle de terrain sika watu za ko zela Anterema sika ya fali eza penza, eza confirme na album oyo harmonie. Paske makambu oyo batu nyosu basali, erichota nabia betie kaope na komiboye. Inosibia ye kaka akati mutu asilisi ye. Ba wangila. Yoka baba nani oyo. Tala nanu neti mutu neni oyo keni piana. Ka shemiza komi kolatera za kolobabilobela na internet shemiza. Bino ba bokomi ko sala ska ba mission na seba nzete amanga image depuis ba 5 ans na ba métier oyo 5 ans image ya malongeza la kate 5 ans na ba métier na bino ba 6 ans image ya malongeza te mutu neti ba noela mandinga soki nini wana sans koyoka soni okoli jena yo na mini na makambo ya internet eza passé mwana mwasi na age wana eza ekosimba isusu te na boduga wana boza lisusu te tala mtenga bozalaka ba egri batu jalousie makasi na sintia kapashi tala bilongi muti batu ya kanda batu bozalaka bolamu kaka ide na bino kaka koyako diminye fere gola
bokokate parce que aye ko enterré ye album na ye oyo eza album enterrement aye ko lakisa po bolobaki mingi bolobaki pena mingi na kombo ya fere bo degradé ye makasi bosali makambu oyo ba mutasala kate na kombo ya fere gola bosali asala eloko boye boye ko sala contradiction eloko ya mabeka so azala na nini na emission alobi français te bongo bino boye bi français so, le loba che penda micro balader na kini wana est-ce que zana mutu ebi français penza na kini mutu boza ko loba penda ebi français fali est-ce que ya le ki cappuccino lbg cappuccino ye mutalobaka pena français bien ponanga cappuccino na eriche watanabi bangonde ba lobaka français bien ba misusu na bazaba debriyal ya fali kaka ata soki ya fala sali loko eza bien nali kamba mabeza mabe bokomi ko sala na ba association ba pasteur yango na za ko bisa bino fere za mutu akosakana na ete ti ba pasteur baza ko kota na makambo pona ko denigrer ye ba kota pe ba kisi banganga kaka pona ko déstabiliser fere me boko ko kate pona sina lobaki garder silence fere gola garder silence l'éternel combattra pour toi toute arme forgée contre fere gola sera sans effet. Angonde na zakoloba mikolo comme système ya toute arme forgée contre faire gola sera sans effet. Gardez silence et l'Éternel combattra pour faire gola. Donc lelo na zakoye bisabino na mukuse kaka ke boza dale bon boza dale bon boza dale bon soki na bandi na ba trésor kanza na Chine boza dale bon bino tuba na Jobour bana Allemagne bana Angleterre bana France le bana na prononcer na on a français na système moko mususu bana France bana Belgique boza yoka bana Switzerland bana Irlande eliane pocho moi si kitoko bote o wapi bois noir nzete moindo nzete maneke donc so no baluki boye natala sunani bana Canada na bosanité Gislain Makiese le nani le docteur le plus recherché na Canada. Natala koto jise muzungu bino tu boza la pre pona album harmonie po album enterrement. Oye ko sala makambu oyo botika la koyoka te ko ezo enterré pena to kos de namu ezo ko enterré yango pena kubu bokoyoke loko parce que faso yo fere a memeli makambu bo sentire kaka premier soin na nini oyo regarde moi. Bokoloba isusu nini? Tokoloba isusu nini? Yo nani yo? Yo nani? Obo ya Fere Gola. Yo nani? Obo ya mwana mama Marie Makesi. Yo nani? Obo ya meyer chanteur d'Afrique. Yo nani? Obo ya meyer voix masculin de la rumba africaine. Yo nani? Obo ya Fere Gola. Yese ar. Mutu ya gorge. Yo nani di? Kameme, foto lobaka, nga nalamuki na koloba na ngai. Ofinga nga ke naza golwa, mabe za wapi, ya yo nini nakati. Ofinga nga naza mutu ya ino spi naza petiru wande, mabe za wapi, ya bino nini nakati. Tika na lobela nga feri, tika na lobela nga ino spi, tika na lobela nga deplik, tika na lobela ba gogan, tika na lobela nani double revolver, tika na lobela cappuccino, soki bino bolingi na lobela bangote, na kolobela su nani. Botia bango pendant dire batu moko bo bazala kana vite mais le long bazako la muka ezala ko fiolo mi des fois la muka voilà son une fois la muka donc ba viona nyoso basali trop bazako continuer pe ko sala makamu na bango donc photo lusulobela pe bango makambo ya bien vi ezala mutu moko te système ki mobutiste et sila to koma na démocratie yango boyo ka pe banzembo ya MPR malembe nzembo na ezala makambo ebele na kati alèche. On est dans les bons baribochulo, on est dans les bons en tout cas ba Gaz Fabilis, on est dans les bons. Je vous embrasse tous. À suivre.